Chana sani to lia to ninya muzo lina jiso. Sports mettre à ça et ça. Fongoli ebimisi kitendi oyo bauti kopesa na moto spiritualité za limite spiritualité za teka nde tozaka kaboye to mona non spiritualité za spiritualité emona na kati spiritualité komona na mo limona na misala misala spirituel o itali spiritualité nyonso na misala na za mo limite le kanon roté et pas de souche au bazar ba porte par-ci par-là ndenge bamisusu etungisaka bamikandi etungisaka bango nyonso wana tosalaka priere nde aza mosika bongo na makambo babenga baportemone magique oyo boyokaka wana nyonso oyo eza spirituel ngai nasalaka yango bolanda nde biso abo asali wana eza makambo longola noki paster na ye longola makambo na ye wana eza sentiment ya nzoto Soso eleli Tango etani Soso eleli. Bonjour, bonsoir, on va la mise sur Congo Magique. C'est moi votre humble servante Inès Amakambo, candidat à toujours. Moi, la papa Mukolo, l'autre qui le terrain, place mettre na biso azali mais en tant que Congoté avant de présenter bien les caméraman na fond et na plateau. La tope ça mbote ngé ben na mon boss la vie clé magique de Makambo na biso mbote place aux allées. Et oui, nous avons mon ami de tous les temps na biso mbote vie j'en dépannage moi na mon belle solo. Bon continuer toujours na ko s'abonner na chaîne na biso Congo Magique. Et la bino ka bilo ndika na ça nous se nous tout na au maître et l'autre tout na plateau na maître. Na c'est la caméraman na fond et na plateau. Bon, mais quand vous invité une chose à bonjour maître. Ouais, bonjour. Bonne. Ouais, Kimia maman. Ça aussi surprise. Bon. Ils ont un cadre, ils ont un destin. Nous sommes tellement que ils ont un boilelo. Malgré tout ça, on va prier à côté de la maître. Bon, ils ont problème. Merci beaucoup maître. Maître, bandeko na biso ba zola na biso na moment bangi ba maître Azanani. Maître Azanani va venir maître classe maître ni et ça va bien ceux qui m'ont se présenter bandeko ba iba. Bon, comme vous avez bien maître Ezali, Nazali maître homme spirituel, maître spirituel. Nazali maître spirituel, maître Oyo, après ça rendre la solution quoi, c'est pour que ça va bien maître comme par maître il y a mouvement
ya mouvement loba na ndenge ya catch mais ya mouvement te ya makambo ba benga no maître tant que ni tozana ba benga no maître tant que maître spirituel quoi c'est ça maître platango zone ningana na moi déjà maman minene awa banyuka maître question na ngai ezali ndangi na yeba osamba na musulman non oui eza bon maman musulman za na deux sortes ndena yokaka na invité te eza na deux sortes te eza ba misusu ba sambela na ndenga normal na ba misusu ba sambela na ndenga mulili ba benga bango ba marabu te eza bon te islam eza ka moko islam eza moko islam elingi kolakisa la soumission de un seul Dieu islam eza ka moko islam eza DT eza 3T panzana na mopete mais yo mo bileke bozaka différent misusu ba leti mambo yo sala ezate ba musulman nyonso mazaka nango bon islam ezali religion oyo ya nzambe religion ya nzambe na ndenge ya bonzambe ba oyo mpe babima na ndenge na bango bazali mais na ndenge na kati ya islam te mais islam eza nkaka moko c'est ça maître tu as besoin d'expliquer biso to ba msa maison marché ndé bon msa maison marché na kimia na makasi ya moko Dieu le créateur na discipline et Satan quoi c'est ça bien sûr marché très bien kitoko wate ko continuer ko s'abonner bozo mona plateau yango na ebité ngambo nazo banga déjà mais moi été mambo kanda kandeza a maître ko se sonne lo mo mkie awa to ndima vraiment que hein to za maître awa maître c'est amener lo mo mkie est-ce que aussi si ba question na yo na si na ba question na mais tout na ba question c'est wana mais mona suka wana mais mona suka OK merci na be beaucoup tout na boss maître eza ko yinda vous comprendre ngai mon journée bamba boye eza ko yinda na plateau vraiment maître msala na sala monde bon misala na ngai on sala spiritualité ezali na sala misala spirituel o itali spiritualité nyonso na sala on a zama limite les kammo roté na makambo etali bambasu na makambo etali malade nyonso eza spirituel non to tchana en général na sala kayango pe bat mususu o bazana ba poto par-ci par-là ndenge ba mususu etungisa ba mikandi etungisa bango nyonso to sala prière ndaza musika bongo na makambo ba benga ba porte-monnaie magique o boyo kakawana nyonso o eza spirituel ngai na sala kayango o mobali ya boya yo mobali ya boya ata 7 ans to sala prière à Ozonga. So les travailleurs un peu moi qui mangala sur pour celle prière pas zo. Bon, ils ont problème mon côté, atape ka siko pe to sang pe to za émission pour au monde ngo da bengo pe siko. Spiritualité ba tchanga. Voilà to kina on sima. Maître, attends to za ba complication ma bota. Nyonso wana ya ona lobi malade nyonso eza spirituel. Hein? Pe nyonso ezaka destin, nyonso ezaka destin, pe nyonso isama ka panzambe. Surtout ça quand on dit mais autre ça on les a privés non parce que ils ont balandi bébé on a biso mso za bato tembe alors raté alors parce que na mambongo e belé ba ba ko sa okepe boye mambo pe simbi na moté donc c'est na za ba complication bota na kepe boye bolire pe mambongo na belé na boti pété oui c'est ça sans original photocopie existe raté musa nyonso eloko nyonso ezaka vrai ou faux eloko nyonso tambola mi balé totambola na vrai ou faux totambola na mabena malamu pe tozaba marabu ya faux pe tozama marabu ya mala est-ce que toye bandeni ke oze ya faux so toye ba partie ya misala toye ba na misala et mutu nyonso alira na plateau lekini mission ngani nazabu na sala kaboy ngani nazabu na sala kaboy mais au moins pe boye maman nyonso ko samate si ke nous ozaka ndemo na ba docteur ba minga ngo ba zo traiter na beaucoup comme nous ozaka ndenge moko to ozaka ndenge moko biso nyonso tozaka ndenge moko te ba tradi praticionnel wana ngapi na za tradi praticien parce na yebi nzete ya koyeba ka nzete oyo ya pa akoyeba nzete ka ya pamba na kopesa comme exemple okepa bato na bayebi nzete ozalaki na mbasu bazu batretomba mais est-ce que basali yo protection ya mbasu wana ça veut dire que ngai tant qu'il naza homme spirituel ngai nayebi nde na traité mbasu pe nayebi nde na okanga ngo mpo malade wana pesa nini atende bande musu bazaka libanda naza poto babaki malade wana ba traité pesa par là nyonso musala spiritualité za limite te spiritualité za teka nde tozaka ka boye to mona non spiritualité eza spiritualité et mona na raté spiritualité comme mona na nde mona na misala relation ni bozaka na ba pasteur otoyebi basa ba miracle te ba pasteur ne ba ya ko loka biso pe belé bayaka pe so to vanya moti poko bo monde ba msusu ba roya a tamba ebni bo sel ba makambo pongo ba loko esa ba église biso to pesa ba ngo mais na ebi pe ke msusu ezaka bino moko pe tamsu ba zubino hein
ba pasteur na biso minene na mboko bazwi bino a garder place mo pendant un mois pourtant o ya o ça ba miracle pasteur a gardé ndeti mutu ndeti nga le roi mutu mo bongwani archi faux bo ba ya ndene ba passer ne ba ko zoma pa na biso ba mouchoir ba mouchoir magique wana ba ko zoma pa na biso biso mutu pesa ba biso mutu saila bango yango ba passer ba za biloko te ba ya ndé pa na biso c'est nande ba o mususu mo samsa ni na internet wana ba on ba ya na ba za biloko te ba ya ndé ko zoma pa na biso bote biso na confusion ce que les indemnités au pasteur mukuna nde basambisaki babizo banaende bimi bongo na mpwasa wana mpona yo omona jo ndeni bon naza eloko mo oyo oloba mpona mukuna te wana eza makambo na ye wana eza makambo na ye eza ma vie privée na ye mais oyo ede mpe opesi mo conseil mo boye eza vie privée na ye baza bato na bino bayaka chez bino parce que ntango baosa babizo bango babiki bango baza bato boye bino ko misana mpwasa mpo bango bayaka kotelemela bino bon tokobisa wana mposa bien sûr mais oyo asali wana eza makambo longola noki pasteur na ye longola makambo na ye wana eza sentiment ya nzoto so mpe eza soso eza mpe ya solo te wana nga etali ngai te wana eza makambo na ye te ata na koyeba mais wana eza sentiment oyo eza ya nzoto te sentiment ya nzoto moto eyokanga ndenge mais bosala mpe mabe wana eza tosala mabe bosala mabe makasi parce que eza lokwa bodistraire biso parce que tozoyeba te na bino na bapasteur tolanda banani bolanda nde biso bolanda biso mingi bakoma kokima biso non bango baza banganga eza moto moko teke oyo akondima nganga avanda pa na ye moto moko peta ndima azala barelation ya banganga vraiment nganga azalaka pa na ye bon eza mabe te nga nasambelaka mpe nzambe sans Dieu ça Satan sans Dieu ça Satan so nzambe so Satan azalaki te nzambe mpe nga azala te yoka te nzambe ne mokeli satana eza bongo te mama atande boyebi te kasi ye mokeli satana atiaka satana mpona jamais bato nyonso bakokosa si 100% jamais bato nyonso bakokosa si 100% mpona nzambe fo nzambe atala mpe bato balingaka ye ata mpe bato balingaka ye c'est pour cela asalaka satan soki neti mpona yo sona mito so nzambe aye ndeto yo okokende kota nzambe obi ekota satan soki nzambe aye bo eloko nyonso nasalelaka nasalaka deja mosala nasalelaka nzambe yo so oza maladi tobotaka te nazo nabotisi yo eza bonzambe to eza bondoki yo bonzambe mtabotisa eza nzambe c'est ça yango na tuni teke so na pozo mibale po yo nozana ata so so wana mutu zo satan azobate wana tuni na minute yo okikota nzambe obi ekota satan soki na okekota nzambe to kota satan nazalaka deja na bango mibale nakende so kotana mpona moko titika so poser question na mpona moko te nka nasalelaka bango nyonso nasalelaka bango nyonso so conseil ni kopesa na bandeko oyo baboyaka bino babiki bango nyonso osala wana eza ya bon conseil mingi vraiment eza te parce que bakuta pe na bato lokuta yango baloba pe lokuta mais mokolo akuta pe na moto oza ya solo ndeti nga boye venez manger akuta na homme spirituel kwa nga onga asala makambo ya solo nazala mettre à spectacle te c'est lelo c'est la makambo solo te kasi on a le beat to sana makambo ya solo mais to sa naza mettre ba spectacle ndete mokolo akuta na mettre oza sérieux o pasala makambo na ye o nyonso na ye ke yango nde vi na ye yango nde mokolo ande alors ba parole ne comme ba retirer ba langage na te na po akuta na bafonga nga par exemple parce ba fonga nga pe baza ebele kasi lo na lo baka yango ebele na ko tanga lo ba kombe na otanga te te na otanga te bangi na banga na kasi po be ngotanga motangi te nazama na banga te nazama na banga te nabi to ko misa ba mbongo bosali nini obimisi mbongo na sikto ko liango bon mbongo eza ya deux façons ko obimisa mtu mbongo ekoza mtu moko azwa ipana ngai non maître naza posa obimisela nga mbongo wana ndio ye maître naza posa mso so na multiplication de monnaie multiplication d'argent multiplication d'argent quand on parle de multiplication eza mbongo oyo za na naza na 100 francs naza na 1000 francs naza na 1000 francs oyende ba faire multiplier yango baliaka yango nga yoka kilala rate so sanso pena mbongo na ebenti pe mbongo no wana bakosaka bino elalaka nango misusu oyo eza tosalaka eza ba rituel ndeti oyo biso boye ndeti nga sona minasa eloko tosalela oyo eza énergie na ko bimisa mbongo na bimisi oyo eza énergie na nga bambongo mosusu mpe eza oyo tobimisaka eza mbongo euti na nini euti na mon invisible esala nango mbongo te mon invisible esala nango mbongo te esprit azalaka mposa mbongo te esprit nde azwaka bambongo nde ayakotikela biso nde nakotinda ye mpe ake azwa biso mbongo eza problème te so tokomi na temps oyo ya kotinda tokotinda so tokomi na temps ya kotinda tokotinda yango nazoloba nazoexplike naopesa baexplication kua naopesa baexplication nango bambongo eza ya basorte ebele
mbongo mosusu na kobimisa nkabo na bimisi par exemple bato basengaki non maître te boye il faut tomona mbongo mais bambongo mosusu eza ya mabe ya kolia yango okokolia yango mpe boye lobi ekomeli mabe et comme l'on par rapport à quoi parce que mbongo wana esengaki avant kolia yango c'est que biso nyonso il faut tozwa ta mai moko ya kopa moke tosala nini tomela so tomelaki te mbongo wana esengaki moke fe tosomba poudre moko boye ezalaki mosusu ya 4500 tosombi yango te siko tozongo tolia ndeni cela veut dire être ozongo bongo na kiteti na biso mpe lobi mabe ekosala nini ekokoma mais ya bien mpe eza oyo multiplication basali multiplication de monnaie na yo ozwi mbongo na ozokendela yango sous forme de porte-monnaie magique sous forme de makambo nyonso oyo bato nyonso baza yango bien sûr. On est sur mon sorte bébé. On continue. Quand on a en pleine émission, et c'est Goinda, il y a la maître, Nangu Mazawana, donc on a ramené ma tosa toujours. Nous besoin qu'on continue à s'abonner. Boss Azali, maître Amina Azali, on se voit bosser nganae. Vous continuez à toujours à s'abonner à la chaîne où on a ramené Congo Magique, Congo Magique TV. Ndé makambo, faut s'abonner, maître. So bandeko obazaka libanda ya mboka na bayebaka bino ndeli to kaka ndebe mje internet mte ya kosunga po bayeba bino to bayeba ki bino déjà avant na koleka wana po na téléphone be bango bazobenga bozo orienter bango makambo ndenge ezali ezala bongo ezo kwa oza poso zo venir maître venir magique pour makambo nyonso wana o contacter nga na plus 243 89 21 28 859 na ko bandela plus 243 89 21 28 859. On a vraiment recontacté aux zonga mon maître oyeba problème oza yo pour oyeba kotalisanga yi o nyonso eza posa na yo o nyonso oyo lingi kotalisanga na numéro so WhatsApp wapi na numéro na plus 243 89 21 28 859 wande o zonga moko. Merci beaucoup bandeko wana bimo motiko ka mettre ndenge apesi numéro ni ya téléphone oza na besoin na ye aza na besoin lisungi o obotaka te oza ba premier tour ça va ba kilo mba ceci la raté ma kwanza mettre azali numéro eza wana déjà bo zapete bo benga kaka na numéro na bino bolinga mingi bozwa mettre ye moko mettre to comme ce que na temps boyo to mona mambo si bon eza problème ote mais on azo sala pour na sapena ninga pe ko sala le côté pour na za mettre ba spectacle te nazo sala ka pour na sala kasi nga aza mettre ba spectacle te mais na lobi nazo sala ka pour na sa na sala ouais soki bakoyede ngai soki bakoyede nga bazwelanga maki wana oyo eza likolo soki bakoki koyede nga maki bayede nga bazwelanga maki bazwelanga maki wana ndenge kaka ezoleka spectacle ezoyinda awa oyo eza maki eza maki cercueil, vous avez un cercueil oui, un cercueil, oui, un sardine, et Rio, oui, ça péri, Rio. Bandi wa bomo na kati cercueil le kozate, ils ont vide awa, et le kozate. Rio o na ebi que j'espère na somba qu'on a mis sur na bino nyonso, na eba na somba qu'on a mis sur na bino, anga na lingo. On va mettre à tombola aïe parce que le cercueil et l'eau qui vide on va mettre à côté ici à Kati et Zambiza Koindani aïe eza kolinda ah bino bozo mona bozo tala na boye komo inye sazo baksa ezoleka direct mbala moko ngana mino to tala mo biso so ndenge moko on va mettre à côté ici ni okani na kati ya cercueil mais na kati ya cercueil wana ezaki ne lokote à côté sika nguma na rio mibale oyo asombi na biso moko tozaki wana tant yemoko asombi à côté ici eloko msusu te je pense que vous avez et là on peut être coupé pour tout ça ni tout c'est logo ils ont les cas direct si moi les visa goinda ah oui une boîte pour ça sens partout tomber ah bah tu l'as
Je pense bien aux autres à la miso. Vous avez demandé aux nièces à la sonner, bien aux autres envoyer les kawa. Les magiques, eh. Ils ont eu une avance bilan. Ni les malades de serre qui est tout à la kanga bino. Vous s'abonner na chaîne à bino. Bino aux hommes. Maman n'a pas besoin ni eza ya mbele mais nazo mona zosi kateza ya plastique moto kana kati bandi weza ko ina na plateau na lelo itabanga te nazo tala mo bien so que ziki nyonso ça ni zosi kate so que ziki nyonso OK ce sont aïe il a bon union sur eziki Denis matuzele Denis eza ko inda awa e boya mba pardon nazo ko kate e winzamba mambongo muna on a pena so bende la pena image que nous batala mo pena normal pour ancien Thomas bazali souvent il dengo pesa ma cigarette wana makia mobimba elamba wana ngoni eziki nyonso mettre à cigarette maki yangwana bino mo bozotala ndenge maman ezoleka pasoli maki na ye moko na monoko oyo so bozomona neza pena makambo ezoleka mettre à million nini ekobima awa yesu eyindi awa eza ya koyinda bino bozotala bino botala rio yango wana ezaka bimbima ndenge ezalaki nayebi te totya na sani tolia to nini yango ezoleka lisusu kalonda mambo eza ya koyinda onga na omona bino bomona yango est-ce que koyeda ngo sayanga prière nasala prière prière ningi ngana prière nyonso oyebi mpona lakiso mpe nasalelaki bonzambe prière nyonso oyebi Seigneur Dieu tout-puissant nzambe alola natiki eloko na maboko na yo rio na maboko na yo oyo nyonso mpo maître azosala eza na maboko na yo oyo nyonso maître azosala na minute eza na maboko na yo ok eyindi yango wana bazofungola ezaka rio moto eza na kati abatineza tosambela eyindi eza nini oyo na liango yo mpo kozwa tolia nyonso na miso na yo okoselanga mpe so prière awa Seigneur nzambe nalola natali sourire oyo nyonso maître andi asala nango ekotsama amen ami kunufaya kontote sumasta ekokate kokaplakaplaka fa yamzavi azuyante borkani yaka winzo ko imonje bojibe esponda ngoro ngona sumasta toto sumasta ekokate bafwa basala muni andi ya toto sumasta ekokate kokaplakaplaka pa boîte process je te mauvais indi nzambe na bozomona invisible bozomona mais maki yesu
maki oyo ya mwana auti ko pasola Amélie mais maki mususu ebimi kitendi ya moto oyo bautaki kotumba ya mwana ebimi na kati ya Rio bafongoli ebimisi kitendi oyo bauti kopesa na moto ebimisi shimboki oyo bauti komela maki oyo auti kopasola $100 ya mwana bansetema botala Rio ezaki ya mobimba parce que asomi yango nyonso mibale na misu na biso asomi yango nyonso mibale na misu na biso mais elamba ya mwana ebimi elamba oyo apelisi moto kuna nga na bino totalaki $100 pe ya mwana ya mobimba maître c'est mbongo bale yango Bon, il y a pour l'année. Les ambons ultimement invisible, mais il faut autant que l'on va prier avoir relié en gros les problèmes. Crème magique, Kozoka, n'a pas ça. N'a pas ça, n'a tout ni crème magique, n'a pas ça. Ah, pesa quoi? N'a tout ni crème magique, on a pas ça. Non, on a la bonne place. Vous payez ça? Ok, merci mon invisible. Boîte process, boîte est tombée, je tombe vert. Nous allons mettre un spectacle, mais au bout c'est qui passe à la terre manquée. Yango ne fisqueté pour pas l'acte spiritualité ils a spiritualité bande ko langisi ko inda za oyo mingi nalinga ina sala oyo mingi ngana sala kaka yangwana oyo mingi ngana nenga ina sala batati me bomoni ezaka teke auto kosi au montage non elamba oyo yemo kwa pelisi ngo na moto bino mo bomoni maki ya pasoli ya meli shimboki wa meli tina suka na papier suka ebimi na kati ya Rio o mususu parce que ba Rio o nyoso mibale asombi ngo na misu na biso ezatiki nazo ko sato na côté là non asombi na misu na biso fungoli moko ameki ngo na bangi na ko liata laka mais yami balé et puis c'est biso mbongo bino bomoni $100 elamba o atombaki na sani kutu o ezikite cigarette auto mais la maki et puis si bena so moza ko inda apitopal nguma vandi kana kati ya cercle maître nga bangi na ngai oh ce que zungi zundeni bon eza spiritualité spiritualité eza le moko boye yo romona on dirait baje mais on a lobaki spiritualité nde motamona ngo ya so na misala misala ya ngwana oyo nyonso aza na problème ezotungisa ye abanga te so bakosa yo kobanga te mekano na tangai mekangai na numéro na pesa ki ona mekanga nano otala pe ndenge bakosa ko wana so na biso pe so toza ndenge moko c'est ça banani oyo boss banani oyo sofula na makambo oyo banani oso na fula tina benga ko boss ko na mona ka Clément tambe bino minyo so batumoko yo pe ka boss ka mais wana eza privé wana eza privé mais obimisa pe bana atotangi na bakombo na bango te bana baza ko te belé bana baza belé neti na pe bona ko na pe na mbongo na ngamo mettre multiplier yango wana eza problème te so lingi makambango epesa mela yo so ko lingi yango te nde epesa mela yo te OK merci beaucoup bandiko wana ko tukulanda mettre yemoko mais mettre kombo na opesa ki te napesaki comme on appelle ngamo na lobaki botuna ki te mais ngamo na pesaki mon nom c'est venez manger maître venez manger on spirituel venez manger qui vraiment qu'on parle venez venez qu'on parle venez pas venir ouais quand on parle venez dia boulot venez wana komoni venez tango zobenga kombo kombo de ngani mokonzi na bango ngani mokonzi na bango mais to ko bandela numéro de téléphone bon numéro na ngeza mo pasteur plus 243 21 28 859 plus 243 21 28 850 plus 243 89 21 28 859 merci beaucoup maître Mwambote na mabatu o balandaka yo bafana ba balingaka wa mingi Mwambote na musika esalaka mwa bien Mwambote na ba onyos balandaka ngai naza batu mingi na opesa mbote te na 5 bango en général mais mutu musuna ko tanka mbote mukolo chaîne yimo crème magique o ya bengi bino boya mbanga ina chaîne na ye ba merci esika azawana na bika to solola merci beaucoup maître bandeko to komi vraiment na suka ya émission na biso ya lelo bosenga ki boyeba maître yo na memeli bino kande na lobaka nyonso bino bosenga ka to bobenga ka bozo senga na ko lemba te ko ela bino bilili kande za bomoni pena lelo na plateau ezaki ka tozanga na maître te mais tozaki pena nyoka pa zali mpanzi bon continuer encore na ko s'abonner na chaîne na bino bon continuer na ko s'abonner na chaîne bolingaka mingi Congo Magique merci beaucoup mon boss na pesi bambote place aux alibabi et oui nzamba mon ami de tous les temps de chaque jour na pesi bambote belé bambote na biso na ba fan na biso tout ba balela
Congo Magique babalela Iniesta Makambo continue toujours à s'abonner ngala notre écouter une édition sous ciao à suivre Soso eleli Tango etani Soso eleli